mettre sur pied un état de droit. Au nom du Père. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Du Fils. Et du peuple. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des constitutions. Nous l'avons promis. Pourquoi Mboké débat? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Nous l'avons défendu. Un état de droit, c'est celui où tout le monde respecte la loi. Ce Mokonzi a bandi pour détourner bandi bako. Le temps tu crois que balandi on a besoin. On en a fait quoi? Nous y avons cru. Mais ce que Mokonzi a lobby a dit bon, du Kamako point au salango yo, aux amons à maïnanga, c'est vrai, tout en yo, tu vas en prison. Nous y voilà. État de droit. Salut et bienvenue sur cleboisoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Avant to banda émission à l'élo, nakosala mise au point. Biso na 5 minutes, to salaka émission émotion te on a botal rabat mususu eloko ka bimi lelo allez mbala moka ken internet a weleli asali après romo na mbangu bomonaki nazali na tina ya kotanga bakombo bato ate bino moko boyebi kala likamoko bimi andeko ya président na biso Fachi Beton et luka boy parce que bato mususu na poto awa bazaka na complexe ya voiture romona mutu na voiture azobanga oke awa na poto matériel les eloko pamba okoki ko zwa eloko président de la République aza nango yo pe oza nango mais ko kamwa bato mususu ti awa na poto baza na complexe donc soko moni mutu na voiture et la cité que yaye akoza pe azwe pas mutu akoza pe ezali voiture à location bon mona bato mususu pressa après ba komi ko ya ko senga ba pardon donc je préfère taire les noms mais bino moko bon comprendre bato nini nazali ko sala allusion donc na lingi ko yebisa bino 5 minutes à l'élo avant to banda yango nazali ko sala mise au point parce que émission na biso précédente to lobelaki makambo oyo ya mwanda tsemi mais bato mususu oyo bazali na mitema kaka ondenge to komi ko lobake na Congo na biso bato bakomi ko sala makambo na nko balagisi ye pembe alobi mwindu balagisi ye mwindu alobi pembe parce que to lingani na noté donc na likambo nyoso tout o ezoleka na mboka na biso soki tozali na amour du prochain te olinga muninga no congolais ndengi azolinga yo soki tozolinga na te eko marché te na yebisaka bino soki tokomi na ba niveau oyo ezali foti ya Martin Fayulu soki dès le départ Martin Fayulu apolaki na ye ayebaki apolaki na ye parce que ezala UNC ezala nani donc ba parti nyoso tout oyo ezalaki na suka parti moko elekaki IDPS na makasi ezali te mais au poli au yé ko tia ba division au lobi ba n'importe quoi ya ngona bomona to koma na ba niveau oyo ya boy mais sikoyo lelo ndenge na lobi na bino avant to banda na lobi mise au point auto ko lobela mwana mwanda tsemi auto lobaki ke bakangaki ye to expliquer bino bien parce que bomona ki dossier on atangu et bimi to yaki mbangu te donc to vandaki na calme to étudier dossier to zu ba les manyo surtout mwana ntembi to yebisaki bino mwana ntembi mbongo na ye oyo azali ko réclamer basi ba zwaki yango to tangaka ba commentaire parce que ba commentaire biso na site na biso tozali neti présent na biso donc démocratie to tikaka bato ba commenter parce que yo vani na ndako na yo na fauteuil ozolia so bikie di soko ozolia nini ozokomake yo bona bo fingi neti ngai obo fingi ya lolo donc biso to dépassa niveau wana et que ça la biso et loko moko te donc il y a un autre truc à bato ba s'exprimer au tala buzo bani nezara na kati ya ni no bato muso bazo bana biso donc bino bato mayele mon entier mais on soki azoki mbongo ne pour ba sinisa ke papier te mon entier mitango to lobi azoki mbongo elekaki boye mon entier mitango azali na prison ndeko ya mwasi na ye tozali ko tanga même ba kombo mantezolo ndeko ya mwasi na ye ya liboso akei na procréation ba pesa ye mbongo ya mwana ntemi mbongo kaka te ba pesa ye susu na jeep azu yango amemie pa ya na ye ya mwasi oyo azalaki mwasi ya liboso ya mwana ntemi balia mbongo d'ailleurs mwasi ne ya mibale alobaki yango soko bolandi interview o basalaki alobaki yango balie mbongo bateki jeep sikoyo
mwasi wana na ndenge tozolobela bino akoma mwasi ya procureur général moko ya Kanambe. Donc sikoyo bolingi bapesa mbongo deuxième fois po na nini soki mwana temba azali ye moko ayebi ndenge makambo ezali il faut alandela mwasi wana na beau-frère na ye wana Mantezolo oyo akendaki kozwa mbongo na kombo na ye avec procréation bapesi mbongo na mbongo apamba te na jeep. Donc bino moko toza kopesa bino information boyeba ke soki biso tozopesa bino information na 5 minutes avec César Ngadi ezali information ya solo. Donc so toza sûr na ngote tokopesa bino te. Donc siko bozali komona ke azwaki mbongo toyebisi bino azwaki mbongo siko soko zo réclamer mbongo akende place moto azwaki mbongo na ye et puis quand même so zo réclamer mbongo ça va ko réclamer mbongo na ye moto le msusu baza na nyongo na ye mais okoki ko tinda tike koma ba rébellion tike okoma ko kebisa état ya pays na yo esalamaka te. Donc yango na mise au point na lingaki na yebisa bino yango wana. Donc boyeba ke soki biso to pesi information ezali information moko tozo ala sou bomonaki biso tozali chaîne na liboso oyo to pesaki information que Vital Kamerhe ba ko convoquer le 11 mai. Donc chaîne moko tena no pesaki information na biso tozali bato liboso to pesaki bino information na parce que tozo ki yango à la source. Donc yango wana mise au point to lingaki to sale la bino avant émission oyo. Donc émission na biso ya lelo sujet na biso ya lelo ezali sujet kaka moko mais ezali ko pesa biso mawa vraiment na passe na motema ndenga na lobaka parce que peuple congolais ezali passe na mawa na motema parce que mutu lokola Kanambe tokoki kobetele maboko te. Kanambe alongwe na pouvoir na kiye moko te. Kanambe alongwe na pouvoir so alingo longo na pouvoir tango kaka mandat na ye silaki mbele alongwa na pouvoir alongwe te a prolonger pouvoir a sangisi bato. Donc Kanambe ebaki donc congolais pour mieux régner il faut que diviser bango azuba faible net ba chiba la zuba to kutusi ba muto ebi ke congolais soko pesi mbongo. Donc il faut ndengwana asali ba manœuvre tout ba kufi ti akomi na suka. Président biso Félix Antoine Tshisekedi a memie tina mira makwanza akaleye akokite a cédé. Mais beaucoup ça te que donc Kanambe alongwa ki yemoko et puis bilan Kanambe pendant 18 ans. Donc mais tozali ko mona Kanambe soki abimi azali ko salango esprit siko tozali ko expliquer bino botala bien bo boulé tala biso Kanambe ko leka biso esprit te. Kanambe c'est yuma donc c'est mbumbulu a 8 mboka donc azali rwande biso akotimba ko leka biso te akoza na mbongo ya koyiba na mboka na biso ba minduki mena ko timba ko leka biso te akoko timba ko leka Félix Antoine Tshisekedi te bo boulé kaka soki Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton asali eloko moko o esepelisi peuple bokomona Kanambe soki yete mwasi na ye omona Kanambe osala babiloko moko po aya na distraction et pas ba congolais bomoni mikolo yo nani yango aza d'accord te. Donc tout le monde est d'accord na justice na biso ya mboka. Exemple bapesi na makambo Kamerhe dernièrement bomoni susu ba voiture ya ba policier donc équipement ya kati penza ndenge ba policier bazalaka donc ya bien bomoni bato basepeli. Mais bomoni susu dernièrement Kanambe abimi aebike banzela ba côté mususu bazosala baso de mouton bambouteillage ezali okobima okende kusala nini parce que mutu lokola Kanambe siko azana poste azana nite azobima azokonosani azokonosomba paini ou bien azokonosomba misuni ou bien. Donc mutu lokola ye akoki ko vanda na ye na ndako alternance salama na bamboka ebele tomona na bamboka ebele tomona salamaka pa na biso te na ba Tanzanie Zambie. Donc bamboka ebele ba présent oyo balongwa wana bazaka discret bavandi na ndako so alingo solo na collègue ne oyo asika ko benga na téléphone. Mais Kanambe azali ko bima pona ko narguer peuple congolais pona ko distraire peuple congolais na lingi avant to konye to leksa bino botala parce peuple na biso to éviter ceux qui congolais vraiment mutu na yeza bien ou bien congolais na éviter ceux qui donc Kanambe asala eloko nini na ba congolais to éviter avant de continuer bolanda bino moko na bilili botala Kanambe asali esprit abima. Donc bozo mona ke azali na bato bazo fongolé nzana ba soda donc ayebaki déjà tinda rabatina avant to kezala eloko moko déjà préparé botala bino moko na bilili.
donc bino moko boito landa ezali pasi na mawa na motema bato oyo bazali kokumisa o bazali kokumisa Kanambe bazali ba Rwandais te bazali ba Congolais donc ozo komona bazo kokumisa bazo ba donc et puis donc ye aza komona ngwelenge parce que ezali wana donc azali ko sala ndenge wana pona ko discréditer image ya UDPS et surtout ya président de la République. Donc pour bomona ka bomoni siko ngaso na bimi bozo mo ndenge peuple zo landa donc et puis peuple wana na ebité bino bozo ko landa mutasali 18 ans a aidé binoté a sali eloko mokote na ebité ce que za nini za sentiment nini ezali sentiment nini botala kaka na biso bino soki likambuka ke salami au président biso sali malam omona ye ayebo est-ce que vraiment Kanambe ndenga za wana est-ce que akoyi ko bima aya penza na ville aya ko sani akoya ko sani so azana besoin ko aussi mta osala te akoyo sani do azo sala esprit abima libanda kaka boya azo sala esprit donc Kanambe ndenga zali wana aza mutu moko il faut chaye président de la République Fachi Beto ko chena résidence surveillée ko chena résidence surveillée donc ou bien ceux qui résidence surveillée azalata donc par mois aza na sortie donc mbala moko na kota ba sela ko yana ba ville te donc ya chabiso papa na biso Tshisekedi na résidence surveillée papa Tshisekedi asalaki abande ko banga ke papa Tshisekedi soka bimi bana papa Tshisekedi kutu akobima libanda ye moko bato bako ya vers ye moko do parce que azalaki icône ya politique na biso atia papa Tshisekedi donc papa na biso a plus de 80 ans atia ye na résidence surveillée ba soda batia ba minduke tellement wana atia epwani donc ye tokoyo ke la mawate Félix Antoine Tshisekedi mutande ngwana eloko tozolo baka Félix Antoine Tshisekedi président na biso Fachi Beton oyebi ke biso tozali na simano lelo soki likambu bi ozate tokokokate toyebi te soki tokosuka wapi donc mutu wana Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton oyebi yango ke akuyi kolinga yo atamuki te alingi yo te et puis akolingaka yo te soki azosala le musu babiloko asalaka wana ezali par intérêt yo bosani ke mutu wana nde toloba bo président Fachi oyebi ke yo soko okomaki président te nzambe atiaki yo maboko tokoma président mais lelo kora papa ti lelo ezonga te tala ba chantage abandoi ko sala yo pokora papa ezonga azolinga yo zwa primature yo so linga primature mbele bachi bala babadi bangana baya na primature te yo ka esprit oyebaki ke donc primature so ye o sopi boule yo mutongo prolonger Kanambe bando boya mais chantage ni abando sala okobosa na makamande ngana te donc mutu lokola Kanambe il faut résidence surveillée ndenge za bona politique il y a rien pour rien. Donc, ndenge ya Kanambe wana donc Django tire les premiers donc mutolaka Kanambe il faut to ko ça y avant. Donc ndenge na lobaka ke Kanambe il faut azwa ma solo na mbonchu pe na dikosi donc abu piato vandinier tant que azal na mboka na biso makambo yokende bien te botala tomoni dernièrement bato lokola donc ba Jean-Marie Kasamba wana ya ba télé 50 eza ba télé mo il faut ko botola ngo ko kanga yango donc botala penza Jean-Marie Kasamba bazui ezala takutu profane na makambo ya presse ou bien na banini ozo komona penza ke photo o batiaki ya caméra o na mbet hôpital maladie izo mona na donc à l'œil nu boye ke ezali photo moko ezali truqué ya montage izo komona mais photo ndenge wana donc chaîne net télé 50 o bato bazongo lem sous sérieux na le Kanambe chaîne na mune ndenge wana yo soki directeur ya chaîne wana ozo sala émission ou bimisi photo ya ndenge wana pour la ça invité que le ba obotala état de santé ya caméra ndenge comme est-ce que vous c'est normal ezali normal penza ki télévision munene ndenge wana obimsa donc image zo la ça penza que monter obino na la ça bino bozo mona penza image et puis beaucoup yo kasiko yo ndeko na biso moko za aux États-Unis azo expliquer wana zali donc basketteur moko ou ya beta kuna États-Unis yem tazo ki maladi bazuye a relaxa ndenge ni ba montaki yango donc télévision munene donc soki bazo sala ndenge wana ezali toujours pour na ko discréditer président na biso bazo sala propagande na bango donc Jean-Marie Kasamba na kansi keba pilamo su keba wana donc ayebaki yango te au président de la République alakisa ki débande donc mutoka ba Jean-Marie il faut TV na bakanga yango ata tozali na dictature te ndenge président lobaki ke to commission dictateur te mais bato ndenge wana il faut ba donc na justice parce que ozolakisa image moko lokuta ozo utiliser ngo pona ba intérêt moko ya parti na bino so ezalaka te donc nazo tia na bino boyo ka bino moko muninga na biso azali na États-Unis azali ko expliquer ndenge photo wana ba montaki yango donc eza vraiment pas sinama wana motema. Bonjour peuple congolais, je voulais vous parler aujourd'hui de Kevin Durant. Kevin Durant est un basketteur de la NBA aux États-Unis. Il a été atteint de Covid-19
que vous voyez sur la photo, ceux-là qui habitent les États-Unis l'ont sûrement vu et ils connaissent les informations. Et il a été atteint de Covid-19, il a été hospitalisé et il est là sur la photo. Mais nous sommes étonnés de voir aujourd'hui M. Kassamba, Jean-Marie, en pleine propagande du PPRD, a utilisé l'image de Kevin Durand pour la transformer en Photoshop et faire la désinformation sur base de mensonges. Suivez lui-même Jean-Marie Kassamba, comment est-ce qu'il a utilisé la photo de Kevin Durant, les basketteurs américains. Ils ont simplement remplacé la tête et ils sont en train de l'utiliser pour non seulement faire de la propagande, mais aussi salir l'UDPS tout en défendant Caméré. Suivez vous-même. Merci. Maintenant, je vais vous montrer la photo de Vital Caméré. Maintenant, il y a 2 jours. Voici la photo. Pourquoi vous victimisez Vital Caméré à ce point? Pourquoi c'est ingratuit? À l'hôpital. Il est hospitalisé? Oui. Il était hospitalisé. Il était consulté. Écoute. C'est ça le spectacle? Jean-Marie, je sais que vous êtes militant d'un regroupement politique. Non. Répondez aux questions. Je réponds. Je sais que vous êtes militant d'un regroupement politique. Posez des questions. Je ne suis dans aucun parti politique. Je pose des questions. S'il vous plaît. Répondez. Je réponds. Vital Caméré, je réponds. votre associé. Je réponds. Aujourd'hui. Je sais que Jean-Marie est un militant d'un parti politique. Désormais, Moyibi, Nyoso et Sikanaï Zali Obe Makala. Donc bino moko boito landa donc bozo mona penza ezalata zoba yangata ayebi makambo ya ba photo shopte ozo mona penza la unique ezali eloko moko monter mais Jean-Marie Kassamba pona ko sala propagande na bango ko discréditer kaka président na biso donc IDPS donc bomona ke o état nini est-ce que yo Jean-Marie Kassamba bozo na poto est-ce que so muta koti boloko penza donc so za maladie donc il faut pas bimisa e pas ça boloko. Donc si vous êtes malade, vous allez na boloko ba soigner yo soki na prison ba kokite ba ko memo li banda escorter au zonga depuis quand yo mona mutaza malade ba bimisie na boloko. Ce que ça na ba condition que au kota na boloko te par donc état ya santé na yo ba ko kotisa te ba ko tia yo donc bracelet beni mais ce que ba tinyo na boloko c'est que santé na yo ça bien. Donc vraiment ezali pas na ma on monté ma président na biso to yebi que yo ebisa biso que okokoma jamais dictateur. Il y a dictature, mais président de la République. Biloko biso toza ko mona président Fachi et loko ni biso to ni to tanga susu ke o penze ko la so te ke bango bazo tinda oke o sala ba makamba kolo to tanga ni avion to tanga ni mabunda to tanga makambu nini do makambu déjà ezo mona na partout tambo mwamba makambu tu ezo mona na ke batu oyo bazali na esprit mabe biso to ko banga ka un jour to ka kelika moko ekweli bo ba donc ba projet nyosu to yebi ke oyo za nango e ko salama to komake to zanga yo bien nini donc batouana donc il faut to lier la bango avance parce que baza bato moko baza na ba mission ya mabe et puis sobi ba zuifuiti ya mission ya mabe bazwe longo nini e ko sala ma bazui nini ba kolinga ba salango mais heureusement que nzamba zali na ozali mwana nzambe mais sikoyo président de la république oyebi ke batu oyo makambu oyo ko sala pona peuple ndengo sali ba sodo malisi bango ba salaire ba fonctionnaire ba comme zo biloko presque au fêlé banda ko tongeli ba soda makamuto zo sala yo kansi kanambe na 18 ans ako sepela ke ya sala yango te to yoka ba fuite mususu ka vandi sa penza batune wana na kingakati ya ibisi bongo ke vraiment bozali bato mabe ndenge ni bo conseiller kingate vraiment ke ngana sala école gratuite enseignement gratuit bo consommer ngata mo siko yo sali yango yo kansi ako sepela na ako sepela na otero ya wana neti zo sala neti ba sourire moko bomena sa motema zo ko tinda bato talandeng batune basala ba makambo soki lelo kana ndenge ba banga ke wana dictateur wana sanguinaire wana so yebisi bango botika ba kotika mais tant alobaka loko te on dit qui ne dit mon consent alobaka loko te kasi yemta tinda bango donc vraiment président de la République un biso to 5 penza résidence surveillée na Kanambe donc akoko bima ka boité pour à distraire batou donc azana droit mouvement mais ye ndenga zandeng wana
akendaka azobima wana ye aza soki sénateur à vie asa akendaka kuna na sénat ou bien akendaka kuna s'entretenir donc ezali distraction soki ka yo osali eloko moko malamu akoya kobima mpo aya kodistraire peuple a discréditer UDPS surtout yo. Tout marqué nous une pause, Boébi qui aura toujours une pause publicitaire, donc partenariat oblige, donc ma partenaire Nabiso Boébi qui est aux Alina, Romain Ilunga, donc le grand traiteur de la Belgique, ainsi que CPLA TV, donc décodeur Yabana Mbok et Pesakabatu Bilingi. Donc restez connectés sur Clébois Original. À tout de suite. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. CPLA TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya CPLA TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na CPLA TV. CPLA TV. Mais ma biso n'engozo ma biso wana 4K machine ma daka CPLA TV. Bienvenue dans le monde de CPLA TV. CPLA TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Donc, Bino Moko Bomoni, tu allez toujours recommander Bino, donc tu le toujours à Nakati à 5 minutes avec ces angas, il faut consommer congolais et on a tout tintara donc. Décoder on ezali ya banamboka ezali bien parce que avantage nango ezali oko tambola na yango et si kanyo surtout olingi okei pes internet ezali au branché yango la télévision ndenge tala kanandako donc vraiment la qualité moko numérique donc et puis CPLA TV boyebi vraiment to umela yango donc vraiment ezali eloko moko donc ezali recommandable donc après boyebi bino moko Romain Ilunga mais même toza na période de confinement donc toyebi bino à partir mikolo tango zongo il faut que déjà contact naé parce que vraiment ba commande ya ba fait ezali belé pour aïe ba déjà ko placer bino donc vraiment ndenge toyebisi bino kaka makambo oyo tozali koloba vraiment bino moko boyebi soki likambo ezali tolobaka soki likambo ezali koloba parce que toyebisaki bino kaka donc à chaque fois soki président na biso asali makambo malamu pays parce que à partir kaka ya makambo ya tribunal donc président na biso donc vraiment coach naye mati likolo parce que coach naye vraiment ezalaki batu bakomaki kolemba
bato bakomaki kolemba tokolobango tokose voiler la face te mais côté mati bato bamoni ke non président de la République il faut tozala na confiance soki alobi likambo ata sali tout de suite akosala bomonaki ke ba camion ba soda et kozwa biloko na ba bazayi wana po alimenter marché ya bakisasa po ba prix mata likolo tozomona effort nyos tout président na biso azosala mais bomoni Kanambe ata moko président de la République opesaki mitindo ke batu ba sala ba entroupement te po na makambo oyo ya lutte contre kaka coronavirus mais ye ayi atelemi batu ba sangani ebele donc wana sikoyo azali kotosa mibe kote to mona awa na poto nde toza ozo bima sans papier ba kokanga yo batu no okeyi wapi mais sikoyo ye azosala ndengo ozomona kaka ke azali contre ba makambo oyo ezoleka na mboka po alakisa ke ye mutu azali soki raïs soki azali na il faut vraiment to faire taire mutuana donc mutuana penza il faut to sukise de toute façon tant mutuana azali kaka na biso azali kaka ko vivre na nini na biso donc akotia biso ka ba contre temps donc na sepeli na za ko profiter mbala mo na ko féliciter pasteur Mukuna bomuni pasteur Mukuna porter déjà plainte donc à porter l'association une plainte ba plainte il fait ndengona parce que so ba porter plainte aux alandan personne est au-dessus de la loi donc aucun tribunal Kanambe so aucun tribunal a raison ngate akozonga kuta kozonga ndengini donc vraiment na lingi sunda la sabino pas ils ont pesa ka pa mawana moto ya mbota na mboka na biso penza est-ce que panneau ya boyeko ozala ya Kanambe panneau ona la sabino bota ndenge ba komi na koloba ngutu parce que so la passe na mawana motema et loko ya boyeko ozala na mboka na biso ezali boka sa teke za ya kale ezali ya sika bomo ndenge bakomi wana makambo bakomi ezali ya sika donc ezali passe na mawana motema donc président na biso vraiment tolingité un jour ozali kambo batuana balakisi biso déjà motema mabe na bango balakisi na nyoso tout makambo avion ezaki très grave makambo avion soki makambo na bango soki ezaki penza ki avion wana ekendaka liboso mbe siko toloba su makambo wana te talaka donc yo muto yena ba projet ya kobongisa mboka ba projet ebele mais batuana bazana ba bulka ke donc balekela donc batuana donc ndenge na basiko comme kambo ya jango tiki les premiers donc il faut tout lire bango avant que bango ba yela biso ba contre-temps donc yango na vraiment peuple congolais to betaki c'était lelo parce que bo fongola miso Kanambe asala 18 ans asala elokote c'est pas que maintenant soka zongi a osala elokote batune wana bakangama parce que ba sorta dans les néants ba yiba mbongo ezala ki ya yibi yo po yibi atindi yo yiba 100 millions yo bagisi likolo 200 donc bozo yiba na donc muto ko poursuivre te botala ndengi bazali ko poursuivre bat na nini nazo profiter pour na kolobake donc masananga tomalo waka ba bengsaki ye siko azali ministre ya enseignement supérieur mais siko tango ba bengisaki akei nazo lakisa bino papier o lakisi ke paso ko kei ozongi boloko il faut lakisa penza ke okendaki akena tribunal est-ce que bakangie po batu muso ba okanga batu bon akei azaki na besoin ba pesa information ba tuna akei alobi makambo azalaki nango abimi bomuni papier na teli bino zo lakisa penza ke ezali ko donc communiquer ba pesi na département oyo ya nini et lakisa ke akendaki azongi est-ce que bazokanga batu muso te soko za fako atoke ba okangote soko za fako ke kuna otikala kuna donc neti batu muso ba chibala ba nini ba ko tikala ka kuna ba ko bimaka te donc vraiment eloko wana to ko tika ngote parce que peuple congolais ezo sala passe na ma on a soko penza peuple congolais azaki esprit que ya batu nyo surtout esprit penza ya IDPS mutoloko la Kanambe tokoki ko sekana nete tokoko betela maboko te mais ezali babiloko boto mona ezali pasi na maona motema nde Kanambe zawana donc Kanambe zawana boule na ezali ke soki to chipenza misopolele te soki to telemeli te to timbeli te Kanambe ko zongela biso na pouvoir mais toyebi ke biso moko na ndenge IDPS na peuple tozali d'accord te pe ko salamate mais na ba faut pas moko boy donc ya mystique bo mo pe bukana mazongi na masolo mais biso to suka mais toyebi ke jamais que nzambe ya likolo ako permettre ngo et puis président na biso ko permettre on passer to yeba to linga ba mata ba kitate Kanambe ko so masolo na mbuchu pe na dikosi donc par là to komi na suka ya émission na biso ndenge na epsa bino ka ke je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires, comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc n'hésitez pas donc à me faire remonter vos commentaires, vos suggestions, vos observations, même critiques, en nous envoyant vos messages par le biais de notre site internet cleboaoriginal.com ou tout simplement sur notre compte YouTube. Donc base
base nakoki kotika yango jamais base ezali vraiment base donc jamais tokobosa na base yango moto esalaka makambo donc nakopesa mbote na petit na biso Gigi Chibangu petit na biso ya kati ya Melin donc merci à trop na nyoso tout au sala donc peu au sala ka oyebi kaka donc tokobosa na jamais na 5 minutes avec César Ngadi donc tokeyi na kati ya Melin toujours na kati ya Melin pour na kopesa amical ya bana ya Lemba donc par le biais ya président na bango Francis Elanga na Nene Makumbu ba mbote Ebele, donc merci na fidélité na bino na 5 minutes avec César Ngadi donc toujours na tikali kuna na kati ya Melin et puis ba na toujours à Lemba nazali kopesa mbote na die de Wembo donc moi na ya Lemba pe azala kati amical donc merci à trop na fidélité na yo na 5 minutes avec César Ngadi donc toujours awa to tiki France to bimi libanda to kei na kati ya Angleterre kuna na London pona kopesa José Kano akikamene ba mbote belé boyebi kaka na kati Angleterre to pesa mbote na maître Wera Mukuna le maître des maîtres donc vraiment yeto kobosa na été na maître Raja Moule donc vraiment merci à trop na fidélité non na nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi tozongi awa na kati ya Paris pona kopesa Belulu Vadio akuna matata donc merci à trop na nyoso tout au salaka awa na 5 minutes avec César Ngadi toujours na kati ya Paris tozali ko pesa l'entrepreneur Edi Lenvo oya umeli awa na poto abanaki okende kisasa te donc azo investir awa lobi donc comme Félix Antoine Tshisekedi azali ko changer mboka donc année prochaine azali na kisasa pona ko investir batupe ya kisasa ba profiter na makamone oya salaka donc merci à trop na initiative na yo donc l'entrepreneur Edi Lenvo donc vraiment tout tikali kaka na kati ya France pona kopesa mbote na la petite Mikita Nchiku kuna na Ziveline donc merci à trop na fidélité no, na 5 minutes avec César Ngadi donc tokei siko toujours na kati ya France na 93 plus précisément na Val des Fontenay pour na repesa donc Stéphane Jocol qui fait partie du bureau merci à trop Stéphane Jocol. Merci à toi, ça la rapport dans 5 minutes avec César Ngadi, Stéphane Jocol. Je suis radieux, Stéphane Jocol. Stéphane Jocol, le bureau doit fonctionner comme tel. Je suis radieux, Stéphane Jocol. Donc, merci déjà. Ça la partie, il y a bureau, Nabiso, il y a 5 minutes avec César Ngadi. Nazongi, l'Issousou, Nakati à Londres, pour na MC Rogex. Leader nakati ya London ba mbote ebele esika yo ozali molandi monene il y a 5 minutes avec César Ngadi nazongi awa nakati ya Paris pona kopesa Alain Delo petit nangai donc propre Alain Delo merci à trop atato komona na après ba confinement donc merci à trop nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi toujours nakati ya Paris nazali kopesa sacré fumu donc petit nanga avant na Paris côté ya hôtel La Concorde donc yé côté Champs-Élysées donc petit nanga sacré fumu donc na ebike ba commentaire au tchaka au pesa kanga ba question ngape na zongi saka donc merci à trop sacré fumu donc na fidélité no pe na intérêt aux alaranango na 5 minutes avec César Ngadi na kesiko na kati ya Kinshasa na epsaka bino ke soki bato balanda biso na Kinshasa bazolanda biso vraiment epesaka biso plaisir à trop parce que ezali pasi na ba méga na bango mukuse donc ba méga na bango vraiment ya ebelete donc ya zalaki na kati ya Tunisie siko akoma na ye na Kinshasa donc Guilhem Massa azali toujours na sima ya président na biso donc Guilhem Massa merci à trop na fidélité no na 5 minutes avec César Ngadi nazongi lisusu na kati ya Londres pona kopesa Claude Eden boutique kuna na kati ya Londres merci na fidélité nous na 5 minutes avec César Ngadi. Sikotoke na kati ya Gonesse na 95 pour na repesa Déborah Batala bambote belé ya za fidèle de fidèle il y a 5 minutes avec César Ngadi donc Torosuki sa awa na kati ya Seine-et-Marne na 77 plus précisément na lieu saint pour na repesa mbote na pasteur Moïse na mwasi na ye bazali balandi minene il y a 5 minutes avec César Ngadi. C'est ainsi que s'achève ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. Cette émission a été réalisée par le grand réalisateur Yalolo Chouami, assisté de Doudou Swami Doudoulé. Donc restez connectés sur Cléboa Original. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe na ba infrakato azozwa donc kalate il faut azwa masolo na mbuntu
Penadikos. À très bientôt. On doit mettre sur pied un état de droit. Au nom du Père, Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. du Fils et du peuple. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des constitutions. Nous l'avons promis. Pourquoi Mboké débat? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Nous l'avons défendu. Un état de droit, c'est celui où tout le monde respecte la loi. Ce mokonzi a bandi ko détourner bandi bako. Le toi tu crois que balandi wana bazana. Dans la pe ko. Nous y avons cru. Mais ce que mokonzi a lobi abi bon likambo ko pona au sala ngo yuyo oza mona mai na nga c'est vrai to tangaka na yo tu vas en prison. Nous y voilà. État de droit.